Oh, wana vie na nga debs vie de fort pire petit vraiment ya vie beaucoup tant toandoke kenya tozokende na ye azalaki petit mpena vie beaucoup là wana petit ya beaucoup makambo ya bilamba donc euh, ye vraiment donc euh, ya bandango mpe kala ozo comprendre aida mpe bato ebele de fort wana ozomona Donc euh, moni ve des fois batake na mambo ebele fala aya ne kisasa te mpo na nga oh. eh, fala va ne kaka na kenya kuna donc ozo comprendre ve des fois ayembi non po dernier namona ve des fois alati momba ba G3 ake Côte d'Ivoire après Cameroun ake voilà ake mpe Côte d'Ivoire donc makambo oyo tobi tokende yango eza kaka mawa trop Côte d'Ivoire eza mabe filme biso ah. est ce que effectivement na cercueil wana papa bazalaki na kati bafongoli ye na cinquantenaire papa bafongoli ye na cinquantenaire otala ata baimage moko ya suka te eh, suki lati ya pembe esengeli ya pembe papa bafongola ye so bangandongo balelaka ye wapi Cher ami internet, le heure nyonso bokotala le gros site de la presse. Je, je tiens à signaler que on est sur cleboa.com, votre humble serviteur Benji Benzema, le gros site de la presse. Mbote, bonsoir, lequel nyonso bokotala le gros site de la presse Benji Benzema. Merci madame du cœur. Hein? Madame Pichou Mangaya, euh, Boss Lady, je le salue. Bonne année à toi, tout ça en janvier. Merci à notre cordon. Bonne année à toi, là où tu te portes bien. C'est votre euh, chroniqueur, journaliste, monsieur le journaliste Benji Benzema. Je suis là devant vous. Hein. Merci derrière la caméra, on est avec Jordi. Hein, bien beau, parce que Jordi est dans la caméra. Merci beaucoup. Na code mondial, Yawili Moucheni, notre vieux. Bonne année à toi. Bah, bonne année aussi la Merci beaucoup. Na Océan Diallo, vitesse à chrono. Merci, merci beaucoup. Na merci ko ya Gobelisha, maman on dit Wawa, un enfant pas comme les autres. Je te salue. Merci beaucoup na Miss Nza dégâts matériel, mon vieux à Betalix, Dada Bolango à Kenanango. Merci beaucoup à Jean-Cy Mayasi, Forza Italia, Otema Bato Clément Mayasi, la femme légitime hein, de Jean-Cy Mayasi, Azarana Banika Bokele, la PCM, et puis euh, le, le, en fait botikala wana te bokende vraiment bata dallas bokende mingi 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 na restaurant yolo ezo pa ya souveye sa bokende odame wana osala bien euh, ekotala énormément bien actualité n'oblige badese nyonso tozwi topréféré lelo tozala na village molokai bozomona biso awa euh, na matonge matonge ba capitale ya kinshasa toza awa jordi meka kolakisela biso déjà matonge bato bamona toza mpena na rond point oyo balinga basala monument ya papa oyo mbata nde batika yango je sais que vous connaissez que mpo nasala nanga déjà bémission awa de trop toza na croisement oshwe na veni du stade na coin na nsima na biso toza na mai ya kalamu tozomona stade na nsima na bino euh, aujourd'hui je suis pas seul naza na bayilo bayilo star euh, oyo nyonso bino boyebi azalaki na viva la musica na ye ana histoire hein? histoire lelo toperde mpe bagrand toperde papa na biso mpo toloba bongo euh, euh, defa oyo atiki biso toperde mpe papa mongali ye azalaki na camarade ya père na biso mpe ya sonam na histoire lokola bayilo bayebi bango avant bavanda balia na bango lelo aza invité na biso na bokasi ya jordi ongolakisa ngai da bayilo napesa ye meilleur v bonne année na ye bayilo star bonjour bonne ouais, année ouais mon frère bonne année à toi et nzambe abateli biso kaka hmm. tokomi kaka bayilo star euh, santé eza bien boni année 2022 okoti yango ntango euh, omona ona début boye oloba nini nakomisi kaka nzambe po ebele bakatani me biso toza na biso bato pamba moto pamba mais toujours toza kaka na course ya makambo ya nzambe po so olie mabona nokomi komisa nzambe po mpe asona macardozo mwamba bazalaki na bango na bambongo ebele mais Nzambe abengi ye kaka. Soki mbongo liwa basomba yango, balinga osomba, eza mpe kaka temps ya motu. Mais biso toza na encore, toza na, toza. Badesi ezotika boni na Viva la Musica? Ouais, Viva babunda kaka idéologie. Yotika bango, j'espère. Bon, kotika bango te. Viva la Musica eza Onatra. Onatra balongwaka te. Ye mona moto alongwe na Onatra. Onatra balongwaka te parce que ouais, déjà na matricule na pema. Viva la Musica eza eloko na biso, totya yango kaka mpo absence ya vie. Bon, toza na choix te, ata mwa babêtises elekaki, mais kobanga mamo nyonso bobimisa bakombo tu bobimisa, namona nde ya butira na. Bon, omoni lelo Onatra, so moto azwi passion, akotinda matricule etikalaka, akotinda bana ni bazwaka mbongo. Viva la Musica eza compagnie ya l'État, ezalaki so ya privé te. Donc cela veut dire babuzoba eleka, mais toserange en famille quoi. Ah bon. Boyebi kaka nde moi leader soki akei, pitopale etikalaka na nsima. Papa so aza te na ndako, bana tu bakomaka agité. Mama vraimen akoka kosupporte charge ya bana mosusu te, po bana mosusu baza bateti, bana mosusu bayokaka, bana mosusu bayokaka te. Voilà, donc esengami ma mpo papa ye moko azala, mpo bana nyonso tu bayoka, bazwa idéologie. Lelo ngai nakoyebi so, mon frère à moi, emoni orchestre, so ye leader akufi, ata tomati na biso tokiti, ezala nango kaka pitopale. Bon, ye nde moto ayeba ye secret ya eloko na ye. Ye ntango ayeba ye secret eloko na ye. Balakisaka te, baleader balakisaka bato te, adjoint to nani moko alakisa, tomona. Batika relève te, église mpe batika relève te, parce que yo nde osouffrir na eloko na yo ti omatisi yango, atokei otika secret te. Ozo comprendre? Donc ata baéglise eza mpe bongo. Donc nakoyebisa yo bango wana batikala na baéglise. Bon, nakoyebisa mpe bapasteur mpe ebele bakatana, bazalaki ensemble, bakabwani, ake na Wenge no, ake na Wenge na ye, oyo ake Maison Mère, oyo ake Wenge El Paris, oyo ake BCBG. Voilà, donc ezala nango kaka bongo. Donc leader, preuve ane Atiki biso na mboka ya mosika, toyebaki ebetela biso na biso. Grand wana ve nanga Debs, ve de fois pire petit vraiment ya ve beaucoup. Tant toandoke Kenya, tozokende na ye. Azalaki petit mpena ve beaucoup là. Wana petit ya beaucoup, makambo ya bilamba. Donc ye vraiment, donc ya bandango mpe kala, ozo comprendre, aida mpe bato ebele. Des fois wana ozomona surtout bamusicien na biso ya Kongo wana, moi totanga bakombo eza te mpo ebima polémique. Baeda des fois alatisa bato ebele, lokuta mabe ebele, o comprendre? Même des fois nani, Adolphe Dominguez, des fois ye moto asala ye. Adolphe nga nayeba ye, baoleka na Caribe Variété, bonganga bonganga, baoleka na Defao et grand danseur, bajeu tout Adolphe asalaka wana eza makambo ya Defao. Clan Wenge tout bayebi Defao. Donc ozo comprendre? Donc moni ve Defao batake na mambo ebele. Fala aya ni Kisasa te mpo na nga. Fala va ni kaka na Kenya kuna. Dasali 27 ans na Kisasa e na Kenya, pardon, na Nairobi, mais ayeki na kufi. Donc cela veut dire bokonto te. Mais landaka kaka bongo. D'abord papa bakufa na Congo awa, bato balobaka nini? Selo baimere oyebi yango, tokoloba te. Tosolola. Te, tozoloba na biso. Na cercueil lelo, bana matongi bandima teke papa bakufa e papa mba cercueil wana eya pamba. C'est que papa mba yaka wana, eza kaka bapolémique nde ezalaka. Mais mpo na nga, papa mba akufaka na podium oyo bazwa ye, babwaka ye na Kingakati, Kabila boma ye, lokuta. Bozo comprendre? Natunaka nga moko, donc porte parole ya beaucoup, soki nazokende ba partout, batunaka nga kaka question wana mpo nalonga kaka, peut-être nazwa boulot te. Nayebisaka bango kaka, bon, Kabila moto abomene mwana bato innocent, moto akufi na Côte d'Ivoire. Kabila azali na Afrique awa, akeboma papa Wemba po azwa ye aza présent lekai papa Wemba na mbongo na makambo ebele tututu. Eza kaka liwa nde Nzambe. Baotala ebembe, nazwaka eloko wana trop mpo nayebisa yo, nakomaka traumatisé, epesaka nga boulot boulot, mais na ndimaka kaka wi yango bolobi, mais mpo na biso. Biso, est ce que effectivement na cercueil wana papa bazalaki na kati? Bafongoli ye na cinquantenaire, papa Wemba bafongoli ye na cinquantenaire. Otala ata baimage moko asuka te, suki lati ya pembe, esengeli ya pembe. Papa Wemba bafongola ye, so bangandongo balelaka ye wana. Donc baotina ebembe na Abidjan. Ale bake nango kuna na kinga kati, ale bangando bakelia ye ata yo moko. Quel ba raisonnement wana, ba raisonnement primaire. Nasekaka eloko wana te, mais nazoyebi biso ya solo, naza trop dérangé na makambo wana. Donc nakutanaka nango partout, badébat vraiment vita imana ekosa. Oh. Match ya Léopard ekosa. Oh, papa, batia na cercueil te. Voilà. Ah. Kabila moto aboma. Mais bafongoli ye na cercueil awa. Aza na problème nini na Kabila? Papa baza ministère, Kabila azali président mboka, bakozala na problème nini? Mais po Asala mpe opposition te ndeti baboketu ayembela Kabila. Papa, bato bakangi ye mpa mindele na, je te rappelle, na 2001, Kabila moto afutela ye baconscient. Pauvre Omar Bongo afutela ye bave na biso, bastation, baprésident ngambo bafutela ye mpo azalaki icône, azalaki vraiment icône, parce que baprésident jour bakanga Papa Wemba na Paris, tous les, donc ezalaki neti réunion ya président africain na Paris. So bajournaliste kaka nde oyo ozwinga boye, bake sikoyo kopose baprésident baquestion mpo na Papa Wemba. Bafutela ye bakoso, Kabila moto afutela ye, Kabila moto afutela ye. So Kabila akeboma Papa Wemba ne elongwe makambo ya Defao, ekomi makambo ya Papa Wemba. Ozomona Congolais. Defao atiki biso, olobi na biso basouvenir eza ebele, mais kobeta biso no basouvenir ya Defao oyo oyebaka bayilo. Ouais, ve Defao, ve Defao aza grand artiste, hein. Toyebi ye malgré azwi mwa temps mwa libanda, mais asali 26 ans na Nairobi. Mais yo soulever le mot fallait pas ya parce que baattaquer fort non, yango attaquer ya. Eza baliwa oyo nde bato bakoma okufa babrusque. Ozo comprendre, des fois auti Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire wana eza mabe. Nga alukaka baivoirien nde babomelanga bokula. Nalingaka baivoirien te. Côte d'Ivoire. Akufi na Nigeria. Batricage kaka. Autaki Côte d'Ivoire, ake kufa na Douala. Na Douala. Yaoundé, pardon. Yaoundé. Donc voilà, donc ezaka so outi Côte d'Ivoire kodéplace, ozodéplace, ok. Ah, mais Fally aza na Côte d'Ivoire, soki oloba Fally aza na Côte d'Ivoire. Fally aza mayele, azobanga te, azobanga. Baivoirien baya gentil te, et puis nde baguinéen, bamalien bayaka, namonaka bango te. Ivoirien namonaka ete nayebi te, mais bazali na nkanga moko atekaka café, abi azalaka na Côte d'Ivoire. Balingala lokola bafrançais na bango na minoko ya mboka na kati. Babe akufi na corona, bato mosusu. Te, corona wapi? Oh, corona, bato des fois o akufi na corona te. Liwana ezaka makambo ebele. Yo yaka jour mosusu, yaka sikoyo jour na obengi so le 24 avril, todétaille so toujours, tokomona, tokoyoka batémoignage, tokodétaille so liwa des fois place euti. Azalaki na ngambo kona studio no yango wana, studio ya des fois akoti, oui, na étage wana, place bato bavandi wana. Abandi ofanda wana. Ouais, akovanda Jordi Zwango. Na studio kuna likolo. Studio na ye, Dems, ingénieur ne Dems abandaki kokotisa banzembo. Chaque jour toanovanda ave des fois likolo. Ah, Jordi zola biso. Likolo, place moni bato bavandi. Bato bavandi. Studio ya des fois, banzembo neza wana. Bafo kuna benga ingénieur na bike, bakobimisa yango te po toyebi te. Ve des fois bande okota kuna. Ah, donc eza liwa. Yo yaka le 24 avril. Dernière fois omona Defao ozalaki ndeni? Dernière fois namona ve Defao, o tozalaki, ayaki na concert ya Viva la Musica. Bobetaki wapi? Na côté le siège, le siège wana, place Bondo répété. Place Viva la Musique ekomi répété. Kulutu na, voilà, kulutu na biso de la forêt akomi wana. Mais place wana eza vraiment bien te. Soki bagrand musicien bakei, namonaka bango bazongaka te. Komi nini? Papa Wemba ntango avaki Côte d'Ivoire, tolaka na ye na ye, c'était jeudi, vendredi azokende, mais akei, akeli kaka le siège wana. Bovandi jeudi. Ve des fois ava kufa, alati momba ba J3 ya corbeau noir blanc. To ayembi mpe, ayembi chanson moko ya mpe bokul ya kala ya 10e commandement, ayembi mpe we kaka place wana, le siège wana na Masimanimba, Kasavu. Voilà, donc ozo comprendre, ve des fois ayembi non. Po dernier namona ve des fois alati momba ba J3, ake Côte d'Ivoire, après Cameroun ake, voilà, ake mpe Côte d'Ivoire. Donc makambo oyo so toyebi tokende yango, ezaka mawa trop. Te, Côte d'Ivoire eza mabe na ndoki oyo nani oyo ya Brazzaville oyo, ye moto aoleka alia madilu, aolela biso vie beaucoup, alandi Defao. Ndoki oyo nani azalaka na point noir te, ndoki moko azalaka na point noir, babwakaka ye mpe pa bamusicien. Nani? Ah, kombo na ebandaka na ba V boye. Vincent Gomez. Oh. Eh, ye nde moto azolia baministère congo. Ah. Mais oliaka mpe roga roga, akoka kolia roga roga. Olelaka biso kaka bamusicien. Oh. Aza na église moko ya mabe, so okoti église wana okufa. Oh. Vincent Gomez. C'est que papa Mbapa akotaka église yango. Eh, donc eza makambo ve mpe azalaki na motu na bango. Ah. Nani mpe so azalaki kuna? C'est que na ba Wakonvia, Wakonvia mpe azalaki wana. Wakonvia Koffi Olomide. Wakonvia. Eloba King Kester. Eloba King Kester moto azamandu mpe asonam. Donc eza blague te. Soki oyo akoyi nani Vincent Gomez ndako. Vincent mama na moto ya franc-maçonnerie aleli ya biso madilu aye kolanda vie beaucoup lia kofi ozokoka kolia kofi te yo na ye boza bandoki ta makambo mosusu yo nzambe kaka so bino bokufa te na mokili bosambelaka kaka nzambe. Ye mpe soki ali Defao. Ye ko yo monaki na Defao awuti Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire eza siège ya franc-maçonnerie ya Yons Club, ezalaka kuna Yons Club, mais bamise ebele wakonvi abwaka yango Yons Club na 2002 baflate vie bokula akoti na prai wana baye kobete coup d'état. Esalaka nga mpasi bino soki bato ya point noir bokufa te, babrasavilois so boa demi de nzambe aza mama nanga akufa bozela mpo na ocomprendre te. Yons Club wana mabe, représentant ya franc-maçonnerie na Afrique eza Vincent Gomez ntoki satana alia madilu madilu ayembele Vincent Gomez mona madilu kio vie beaucoup la koti kuna kio. Mais Kofi oyo ozotanga Kofi ayina wakonvia, donc fo yeba yango. Bon, ye aza nano kuna basalaka 5 te kuna maso okoti osui bamakambo na bango okufi yo moto olobi. Mais Fally yango arataka accident wapi? Tuna ye na cimetière ya Gombe. Chance nzambe moto aépargne. Eza makambo mosusu ata topwata ngo na réseau sociaux parce que motema eza sanduku te ya kobombelaka bino bamakambo. Oyebi te, remarque eloko oyo, tous les artistes, baartiste tout ya kala tout bakei so baolinga babundisa nyoka alongo akufa. Bana Molokai balobaka jour wakonvi wakufa bameli bachampagne parce que bake un but partout. On se comprendre. Un but partout ne. Oh, mais un but partout ve beaucoup la kufi yo comme oboyano outa Molokai jour ye mpo okende Molokai baofete omoni chance papa oyo bazali na base bamisele lelo mibele so bakufi eza mwa passe parce que baréférence na bango wana mpo bato bayeba ndeti quartier Matonge baye te papa baa mwana Matonge abon so bato mosusu mwa moke ve na biso bajibe baa bana Bandal. Mais jamais so akufi bato tu bakokeka na Palais du Peuple na sens nga nazolobela. Donc quartier na ye oyo afula yango ti akufi ebembe euti Palais du Peuple eparticipe awa epemi et puis voilà, ozo comprendre. Sikoyo bato lokola bawakonvia okola na Lingwala, okola na Lemba, oye soki na ma campagne awa mais yo tuna nga nayebi na 4 commune. Ozo comprendre, Lingwala eza commune kota bafamille bandenge nini, ozo comprendre. Donc Lemba mpe soki kota bafamille bakote, ozo comprendre. Banda amen nzambe azwa lokumu yo moto oyebi yango, ozo comprendre. Bandal abongo longwe Bandal bolikampa bolongwe soki bokomi so na Kitambo, donc Ngalema kuna. Donc oza base eza te, même si ezokende na bapoliticien so ozangi base vraiment ya mobulu. Lupango ya famille okosomba, famille otindi bato to na bapoto mpe opesi bango bala etikali mpe osombi kaka base na yo esala bien. Mais lelo vi na biso Mongali atiki biso mpe ya sonam oyo azalaki ami intime ya Papa Wemba, basala kutu film oyo etikala histoire, mais atiki biso. Oyebisa biso akufeli nini? Nkombo na ye ezalaki VD Lopipo mpe ya Sonam, le vieux Mongali oyo bomonaka na clip la vie est belle. Vieux mwa molai boye aoloba français ebele na Papa Wemba. Donc eza mpasi tobotama mpo tokufa. Après la vie, c'est la mort, mm. vouloir ou pas. Ata osomi no basozacom, ata osomi basheraton ti okende kaka. Bon, ye mpe akufi vraiment et puis na basusi ya mwasi na ye ato père de mama ya bana na ye na Kisasa. Vieux akufi parce que choc wana. Et puis vieux arata AVC. Chance Sami Badibanga. Kulutu pire mutu na ye. Moni ba Sami Badibanga. Bazali ma ba bras droit, eh, bazoya olekisa ere epa na bango. Ba vieux wana azalaki mwana ambassadeur à l'époque ya Zaïre ya Italie. Donc bake ba poto liboso ba papa Wemba. Donc ndozomona ba vieux ye na kulutu na ye Jagger. Colonel Jagger aza na Bruxelles. VP moins mpe dérangement ba santé a comprendre su bato ta reconnaître su makambo te. Mais nzambe Jagger ye azalaki kaka ami petit ya beaucoup, mais na idéologie mpe Bokul abengaka bato bapetit te. Na namona vraiment vieux Bokul, vraiment azali na habitude ya kobenga bato bapetit te. Ndeti bakombe bazalaka, toyokaka babwakaka bapetit na bango, mais vieux Bokul vraiment azalaki vraiment, azwaki ye vraiment ami na ye, master na ye. Mais vieux akufi vraiment na bachoc ya mwasi na ye mpe ya Sonami Keita. Mais vieux azalaki na Suisse nde toyebaki. Vieux alemba bapoto, vieux akolala poto. Papa na bango ozoyoka te, papa ya Riva de Lopipo, baza famille Calmas. Oyo papa manako Riva, Riva Calmas Zolo, bazali ma badroit ya Georges Ngalula. Ye mpe aza na Bruxelles, baperaki ye cœur. So ezali na bamama ye mbo awa na bahôpital ya Ngalema ya peut-être ya Kitambo, me akufi mundele aida. Vieux aza en vie. Donc ozomona, donc vieux eloko vraiment ebomi vieux eza souci ya mwasi na ye, mama ya bana mibale. Vieux abotani en dehors, asangisa bana. Vieux azalaki rassemble kota bana place wana, bana tout bayebani, mais choc wana nde bomoye. Ça fait combien de temps ya zonga Kinshasa? Parce que non, non, vieux papa bakufi, toyeki azalaki na Bruxelles. Te, to papa bakufi azalaki kaka bango. Tokenda na bango Bercy ya Paris ya mikili. To toke Bercy, bachinois bakimi masala nga bamasa ebele. Biso tozonga, basala ye maison na bango Exo Musique et Production, bajibe mpia na babwaka yango. Ezalaki, bazalaki koteya. Tokotanga brasserie wana te mpo tosala yango publicité, toliaka mpe bambongo na bango te. Ezalaki kaka compagnie moko ya masanga ya bapublicité. Donc bavieux bazalaki vraiment idéologie place wana. Donc bazalaki mana baagence ya publicité na bango. Non, vieux poto eloko te. Ye abotami na poto. Papa na bango azalaki ex ambassadeur ya Italie, ya Congo, ya Zaïre, à l'époque ya Zaïre. Donc bakoli na bapoto. Ntango père banome pa maréchal, et puis akendaki na bana. Bana bavieux bakola, bango bakenda poto kutu liboso ya papa Wemba. Ozo comprendre? Mais eza kaka bachoc ya mwasi yango esalaki bazwa ye na mwasi na ye. Te, mwasi na ye, bon, vieux aza mokolo te. Vieux akobota mpe na bafille ebele, mais oyo akohonore na Kisasa ntango avandaki awa, po azalaki mpe conseiller ya Sami Badibanga. Ah ouais, azalaki mpe conseil ntango Sami azalaki premier ministre, excellence Sami Badibanga. Donc eza blague te. Bon, lelo sikoyo atiki biso, abeli nini? Eza souci na tension mpe azwaka mpe AVC raté. AVC raté, azwi yo mobimba te. Aninga abeto gauche droite, bapesi yo peut-être gauche. Ozo comprendre? Donc cela veut dire na mwasi, mpo mwasi na tokufaka na banovembre. Donc ça fait 2 mois passé. Ça fait 2 mois passé. Ba 2 mois, ça fait 2 mois passé. To tokunda mwasi na ye, mama ya bana mibale. Abotana ya bapetit, abotana sere na biso mpe mosusu nde bana mapasi. Aza père double nde bomoni wana. Donc voilà. Ça fait très mal. Mongali oyo asepelisa bino. Oyo bon vieux Mongali, voilà, bakenda ba Aza mpena lelo bato ebele basangisi bafoto na bango na papa Babakokuta. Wana vraiment bami oyo mpe bokula nde oloba vraiment Riva de la Pipo. Kala bando obwaki Riva Calmas de lo Pipo wana, alingai cigare trop. De le Pipo, Pipo, donc de le moto ya pipo. Donc ye azalaki cigare vraiment à l'époque wana. Azali pomela cigare mpo ozalaka Sadam Misele, ezalaki moyen mpe différent et puis bakola bien. Sikoyo ye na papa Wemba kikamarade ebandaka na Matongi awa. Papa Wemba ebandaki kaka na Matongi, bazalaki bana quartier moko. Papa Wemba na Kandakanda, ye na ngambo ya Matongi. To papa Wemba aza na bazaiko déjà, bazali déjà bato mutu na bango quoi. Ye alingaka kumisa peut-être Nyoka Longo te, alingaka kumisa peut-être vieux na biso Evoloko te, po Evoloko amwana yolo. Ozo comprendre? Baoyo mpe Evoloko baza kuna, baoyo mpe ya Nyoka Longo na Ngiringi baza kuna, po Nyoka Longo akoli na Ngiringi. Voilà. Donc oyo aye mpe ya Matonge, bon, baceinture na ye bazalaki ebele, kaka ye moko te. Na kulutu na biso Pesho Angongo mpe ya Sonam, bacofondateur ya Viva la Musica na baser Charoufa. Donc Bashagi Charoufa. Ouais, wana vraiment aza historique, voilà te. Mais moto abundi vraiment makasi, bamare malu babundeli ve bokulu na poto ntango bakabonaki ese, mais bashaufa babundi nao na bakina. Bazali badeja basere na biso, bazali badeja baidéologie ya baville, baobeta na banzungu. Mundele à l'époque azali na mundele ya lelo aza différent. Donc ozo comprendre, donc mundele ya lelo okozwa Libani, obengi ye mundele, okozwa Indien o mutu moko, obengi ye mundele. Mais un blanc s'appelle allemand ou belge, ozo sentir bien italien, les yeux bleus, zolo molai, ozo comprendre. Voilà. Bailo Star, Bailo Star, so naza nde na plateau, esala ngai énormément bien parce que baréalité ebele oyo toyebaki, toyokoyeba ngo na Bailo Star. Tomoni bavideo moko ezocircule na internet, bazobuka mpa bapapa oyo mana monument ke bateki lopango oyo. Eza histoire ya Papa Wemba. Bolimbisa nga, bavideo ezocircule na internet, bato baomona babi bateki lopango ya bapapa Wemba mpa bandeko ya Papa Wemba. Bon. Oyo toyebaka ke lopango babi Papa Wemba asombango, azongisela famille na ye mbongo mpo bateka. Histoire wana te, ezali da lopango momba, bakata yango da ndambo, batikala na bateki so ndambo, ndambo wana etikali. Est-ce eza ya solo, bavideo ezocircule na internet wana? Bon, moni hein, Papa Wemba vraiment naturalisé na ye, ye ando ozwa devant être aimé, aza famille, mutu aza mutu, ozo comprendre, ando olandela vraiment biloko ya mokili te. Bon, cela veut dire lupango wana, Papa Wemba aza mwana deuxième femme. Première femme ezalaki na Kauka, deuxième femme ezalaki awa na Matonge. Papa Wemba na deuxième femme aza mwana liboso. Ok, aza mwana liboso, babota bango 5, baza bakilba, babubul, baser entre baya Jacki na ndeko na biso mosusu, donc batikala 4. Donc ozo comprendre, nga moko aperda depuis biso tozali bapetit. Donc bon, mare Amazon apréféré te, ateki na ye ma campagne, akopere na baleki ya Papa Wemba, apesi bango mbongo, place wana etikala kaka base ya Molokai. Bateki ma campagne? Ateki ma campagne. Ah, lopango ebimisi baproblème, bana baya. Mais soko ntango nalobaka so na bino, nando explike bino nde moto boodon. Ngai nalobaka ndini, papa na biso Lwambo Makiadi, nakopesa oka exemple moko ya moke pour faire comprendre. Papa na biso Lwambo Makiadi mpe ya Sonam akufa, il est décédé en 1989. Si lelo ça fait 32 ans en 2002, 32 ans en 2021. Mais yo mona ND, peut-être lupango ya Inde 3. Inde 3. Ya Limete. Ya Limete, peut-être ya Kingabwa ou ya Madimba etekama te, parce que atika ye bana, aza na bana. Kulutu na ngai mongo azali, aza ma na toit ya Lambo, vraiment so atiaki kaka lisango, mais dégâts, mais bateki eloko te. Sikoyo mare Amazon ateki nde ma campagne, sikoyo biso Bateki mbongo, atie bongo bana mosusu oyo bano revendiquer mpona baproblème wana. Ye azwi ka part ya libota ne. Oyo mosusu ase alibere balare mosusu mpa bato mosusu, bana mosusu bazwi bambongo na bango. Ateki wana, asombi so, asombi na Limete. Asombi so na Limete, asombi so wana. Mais palais ma campagne, fallait papa bateka yango, mpo wana aza vraiment eza bijou. Eza bijou, et puis ve bokula mona mpasi mpo asomba ndako wana. Asombango te, Bwakongo moto esombela. Te, Bwakongo apesa ye ndeni? Bwakongo apesa ye te, ve bokoyo moto asombango. Bwakongo azalaka sponsor ya papa, voilà. Mais kota ndako wana, ve boko nde moto asomba. Kota Papa Wemba, ye moto asomba. Bato bose trompaka na mokili. Bwakongo akopesa moto lopango te. Oui, bacontrat kala eza lokola ya lelo te. Mais Papa Wemba bosukisa ye kaka na bavoiture. Lopango, ye mo moto asombango, bokosaka te, eza ye moko na mbongo na ye. Sikoyo toloba famille ya Papa Wemba eteki lopango wana? Basololi na mwasi ya Papa Wemba, femme de Justine na ye, basololi, apesi bango bambongo, ateki ya ma campagne, aboyi ya Molokai, ya Matonge, image elongwa yango, apike kaka alibere famille, orchestre bandi orépété wana, idée na ye. Na comprendre te, lopango wana oyo wana etikali ya Amazon, c'est ça? Oyo wa Oyo ya Alors soki asombi yango déjà pas famille Papa Wemba, famille Papa Wemba, baleki ya Papa Wemba, malgré bacontacte bana nyonso te, lokoso ya mbongo eza biloko ya mokili. Mais ye asombi wana, abifi parfois ezonga wana, agarde ka idéologie ya Molokai. Mais ya ma campagne ateki, aza déjà na préavis, il faut alongwa, voilà. Otrouve yango ndenge idango? Bon, nga namonaki ya mabe, baleka idéologie wana ezala kaka mpo toomona mpe ndako ya docteur Nico. Soki oke na 12 mairie, bolakisaka ndako ya docteur Nico, mais badocteur Nico bakufa na ba 80, ba 79, ti lelo bandako nde eza, bana baza enregistré. Kotekaka vraiment biloko ya mokili ezalaka vraiment bien te. Bon, mpo na nga, peut-être epai na nga, peut-être mare asali mabe, epai na ye amoni yango bolamu. Peut-être jour ye mpe akozala te, bana baya owela lupango. Non, lelo mwana makango azalaka te, s'il vous plaît. Partout na baparquet, partout na monde, lelo bana tu baza bana, mwana makango azalaka te. Basi nde mutu babimisa balangage wana, mwana makango. Yo mobali, yo kobenga mwana no mwana makango, ye kosimba te. Yo kobenga mwana makango, mais non, bana tu baza bana, baa na droit. Oyo ye asalaki, amoni yango esali bien, asombi Molokai. Biso tozali batravaille ya Papa Wemba, tokosala nini? Mais na mitema ya bato, bato banyongi, kosala nini? Ya nango biloko ya mokili. Toya kokuta bazwi mbongo, bakipe même mpe bana Papa Wemba atikaki ya mike mike, balie mbongo coin. Mawa, ah. Mboka oyo. Momo olobi ya mawa. Mawa. Oh, oyo mike bazwi eloko? Bazwi te. Papa Wemba atikaki mwa 4 enfants ya mike mike, mosusu mpe bakola, ndeti mwana Maria, bakimi ye kaka boye, amwana bango ti. Mais Amazon va apesa mbongo oyo ya ndako oyo akuna. Mère asupporta trop, asupporta trop. Donc voilà quoi. Donc eza kaka bongo. Donc na mokili bato, mama oyo azalaka, mama azalaka rassembleur, mais ye azwaki ka part na ye. Oyo amoni asali bien. Donc oyo ye, oyo amoni asali bien, yango wana. Mais bana nyonso baza bana wana mike wana, bamama na bango bayaki korevendiquer te. Baloba, balemba. Nana oyoka bango? Nana oyoka bango? Moto akoyoka bango aza te. Oyoka nde bana badroit. Yo olobi mwana makango azalaka te. Boke boye, balongi te. Botika mama wana avanda na ye, amoni to. Mais bana Papa Wemba, po lelo oyo pasi eza na Kisasa oyo, so bakomi kotelengana. Tomonaka l'époque oyo nani, Sine Kwatia, bando otelengana, akoma pesheke. So Wemba yaka kozwa ye taki epoto, mais lelo ti lelo yanga azalaka na balabala. Bamama, mpo olinga bana, fo ozala motema, ozala rassemble. Bamama nyonso balingaka bana te. Okolingaka part na yo, mais part ya moto mosusu okoboya. Mais makila wana oyo eza na bana na yo, eza mpe na epave ya 5. Voilà. Ah, ça fait très mal, ça fait vraiment mal. Ba vidéo de, je vous dis la vérité, surtout biso na Afrique awa. So yo mwasi no obota na mwasi no 4 bana, obota mpe mwa libanda de oyo ya 4, olinga de wana te. Loba yo ozala prudent, otinda bango na nord, baluka bavie na bango. Mais so eza wana baafrike awa, ya mwa passe. Bon, majorité Sine Kwati mpe bazwaki mbongo. Sine Kwati bakopesa mbongo nde ye azwa déjà na avantage na ye, azwaka na poto. Mais eza babia papa na bango. Mais eza babia papa na bango, baleka Papa Wemba bapesi bango te. Soki bapesi, babengi mwana Papa Wemba moko te. So tokosala nini? Baweli mbongo, botiki bana. Bana wana mpe Nzambe apambolaka bango. Tomona lelo bakóma mpe bato, tomona mpe lelo bakóma bato. Eloba nzembo mo nalinga ya JB Mpiana ya éducation, nzembo wana nalela yango fort. Ah. Ça va vraiment très mal voir na niveau ya Papa Wemba au sommet, artiste lokola Papa Wemba, lelo makambo boye esalama na famille na ye to na libota na ye. Ça fait vraiment mal, ça me choque tellement makasi. Ezalaka ya bongo, ata na famille na ye te, ezalaka ya bongo depuis bokoko. Famille ya mwasi na yo bakolinga famille ya mobali te, oyo mpe mobali bakolinga ya mwasi te, parce que so okipe elle kote oyo, oh non, okipaka famille elinganaka te. Ezalaka te mpona Papa Wemba, ezalaka ebele, ezalaka te mpona ata ba un jour bave na biso, bamisu bave na biso bakozala te. Oyoka kaka baproblème ve des fois oye wana bafamille babimi na bakisantu. Baza bafamille na des fois famille na ye baza na awa mwa ndambo base. Non, base Ningilingili azalaki locataire, bando ofutela na hotel des fois asomba ndako. Baokende kuna, baokende famille na bango eza Ngiringiri. Bon, peut-être eza base na nzimi. Bon, place wana des fois ando vanda ezalaki hotel, mais nayebi te soki asomba yango. Peut-être na mawa basala mpe matanga mpo parce que des fois aparticipa kuna, avanda ata ba 10 ans kuna. Lopango wana ezalaki hotel. Mais banda kala motu nyonso ayebi yango, lopango wana eza hotel. Des fois ndofuta na ngiringi. Je te rappelle, na ba 2000, ba 94, ba 95, ba 96, ba 97, eya kolonga mpo aodéplace mboka na ba 96. Ntango afidele ye ake s'installe, ake États-Unis, bamise ye mo ayebisi bamise botikala na bino bajingle, batikala na bamisa misu, batikala bamontana tellement Montana azali na carrière musicale, aya sa carrière na ye. Nzambe alalaka te, wakomvi azwi ye. Ozokomba. Mais nani, V Defao atiki ni mwana ni mwasi. Bato mosusu baotraite de PD na bolimbisa ngai. Motu nyonso oyebi yango, na oloba ya soni, oyebi yango te. Ezala ezalaka oyo olobi yana eyebani. Olobi nini? Oh. Ah. V Defao atiki ni mwana ni mwasi. V Defao so asala ebongo epale, awanganaka zemi na mboka ne Kisantu. Oyo aza mamona Kisantu, bachef coutumier na bango balakela nde akoma bongo. Awanganaka zemi? Awanganaka zemi selon histoire ya Defao. Awangana zemi na Kisantu, aba mwana wana, mwana eti bafamille ya mwasi wana, papa na bango, koko na bango azalaki chef coutumier. Yango moni balakelaka ye nde kaka toyokaka te V Defao azalaka pede, azalaka na mwasi te. Nde tomona bamise mosusu balansa bana na bango ya ye, toyoka ata mwana moko te. Voilà, tomona ata, voilà, ata bamise mosusu badivorce na bafamille na bango, mais toyokaka même ezalaki boye, ezalaki boye. Mais toyoki Montana alobi auta kokunda mwasi ya Defao, mo azalaki mwasi adovanda na yolo. Azodefendre na ye, c'est bien, ayebi yo Montana ki aza fruit ya Defao. Mais biso bamélomane, bafanatike ya mosika nde yo oyebi yango, nga mpe nayebi yango, songolo pakala mpe ayebi yango. Mais côté mosusu mpe balobi ke abimaka na mwana tante na ye, atiaka zemi, awanganaka yango, balakelaka ye bongo. Ah. Yo esinga bachef coutumier. Ngai na biso eza histoire ya bachef coutumier, famille mwasi wana, koko na bango azalaka. Mais ata yo moko, tozala clair, toyoka baweka babwakaka baexaucé na bagladi na bango. Jibe kutu koloba te, Alain Mpela babwaka basephora na bango, bavie bokulu babwaka. Un jour signé poiti na nga, un jour akozwa boyo oyebisanga. Pepe Kala abwaka nani, mwana ye nani, ya mi nani, mwana omama ale ya quartier latin, andobima ne nani, mami mvula. Bozo comprendre soki oyo oyebisaka. Mais tomona nani? Yo oyebisaka kombo mona des fois to critique mowoi te, eza barappel, eza critique te, eza rappel. Tomona mpe nani, tomona nani, Wazeko apabwaka bana ye te. Wazeko ayipale abota na poto. Ye alobaka alandaka style ya Michael Jackson, amonisaka bana anika na bafenetre. On est pratiquement à la fin. Cleboa.com, toyei na Bailo Star. Bailo Star, tokomi na suka. Programme eza nini mpona matanga ya Baprogramme na mpe tozwi te. Akufaki lobi na 10 heures, donc aza déjà na 48 heures na morgue. Voilà, tozela famille biologique, tokopesa programme kaka lowa au pire te. Ozo comprendre? Voilà, tozela famille biologique. Aza mpe na famille, kulutu ne colonel Jagger aza na Bruxelles. Soki bafamille, bafamille bazangaka te. Mais nakoleka bongo te sa koloba eloko moko boye ya moke ya curiosité. Yo monaki video ya Penel te? Ya nini? Ya Penel. Sino oyo baplan mikolo oyo baolia bato baplan, bapeti oyo bamomi oyo kindoki bazwi. Mwasi ya mai kala mai wana, Penel, otali video te? Natalaki yango. Bon, napesi kaka babuzoba. So eza montage, c'est bien. So eza vraiment Mais ye moko eza solo, mais pasteur Denis Lesinda boyi alobi eza lokuta. Bon, bato ebele mpe bakomosala bango porno. Nga mpe nakosala ma porno vraiment. Bon, nazobuka na nga momi na publie po kombo ezala ya yango problème te. Ye mpa na ye eza succès, succès baoluka ngo na façon nyonso. Donc chou eza te. Ta pasteur Denise nde akomotake réseau sociaux et puis azoboya bato ya kosakana te. Awane moto na Nzambe. Mais Yezu ntango akufa, Yezu asala ye mpe kuluna moke na église, apanza babiloko ya bato. Premier kuluna ezali non Yesu. Voilà, abongo ye, ye ezali moto ya mokili, akodaye, tokodaye na biso. Bailo Star, ozala na numéro ya téléphone? Pesa na numéro, bato basepelaka ntango osala baintervention na yo. So olingi bajoindre, bakopengo na numéro wana. Bon, partout na monde, masala ngai Sebi Ndombasi Mario komi kombata ofingi Fati Beton ya mabe, mais Ba bonjour na oka place oza na Lausanne. Akim Prince de Lausanne. Napesi mbote na Didier Mbolo na Suisse. Naye boye Jerry Kwangata na Suisse. Apollinaire Mapota yaya Jerry na Lausanne toujours na Zurich. Napesi mbote na Paris masala nga chinois. Pati toujours idéologie. Napesi masala nga Kamba mbote ya to Kamba Mirador idéologie. Napesi masala ngai Sebine Dieudonné Vanga. Dieudonné Vanga toujours idéologie Dieudonné Vanga. Na kobosana yo te malgré bokima na bino Kisasa bokokaka te nayebi te so poto yango bobotama na poto mitolo na bino etikala na Afrique fo bokoma. Napesi mon frère Bibende mbote kolo idéologie. Napesi Jar Jamoul Jamoul Kanja or brut Sumbi ekiri Sumbiri tekiri. Napesi ya Pati Asabe na Paris mbote ya trop. Gisi Mwanga Robingele Ivi Aponga toujours idéologie. Donc ba famille oyo napesi ba sœur nanga Zizel Lenga ba sœur nanga ebele vraiment na poto. Claudine Kinwa Mimi Chikeva Michek toujours idéologie. Kolemba bato te yo sœur na biso idéologie ba conteneur makambo eko changer. Napesi sœur nanga Marie-Louise Bolumbu mbote ya trop. Donc numéro nanga ya contact po boyeba ezali 0 0 243 90 74 89 058 0 243 90 74 89 058. Wana vraiment na WhatsApp ezali appel normal tokosolola. Bato nanga tout staff trop. Moi nanga Marco bébé de papa Bailo Star bientôt ozoke Paris okendo pema oluki ata koko mwa mundele boti na koma ata na koko ya français quoi. Vraiment. C'était Bailo Star. Merci na Jordanie. Bonne année à Bailo Star. Na pesa moto ya filma film à Yesu, Jordanie. Jordi. Jordi. Moto ya filma film à Yesu, bon cameraman. Zwanga na lokolo di tala na lokolo. Eza na ba relax. Yo mobendaka Jordanie toujours musala ekende toujours liboso. Mukolo chaîne oyo apesa bino confiance. Madame du cœur. Madame du cœur. Moto ya idéologie tindela biso kaka bango epa nanga okozwa ba news nyonso ya bacoste mobile. Oyo etangami vraiment idéologie. Madame Pichou Petit Mangaya, Afande. oyoki déjà. Toujours Oyo idéologie. Bailo Star. Ouais, Merci, Madame c'était Pichou Mangaya. C'était Bailo Star. Il était notre invité, hein. Afande. Notre invité aujourd'hui. Merci à Afande qui est derrière la caméra. Mon frère, bonne année à toi. Merci à tout le monde au Balingaso de près de l'eau. Merci Nami Sinzao, mon vieux de gars matériel. Ah voilà Mutsunanga. Marga Kosanga. Aye voyage deux fois. Ah, aye Ah, Akiminga. Aye voyage deux fois. Voilà soda vieux na ngai. Aza master mais aza vieux. Aye bito bundi ba guerre ba quartier la terre. Anyongi batu na ba chemise na ba bilamba Nico Nzao. So ayibi biloko Nico Nzao ya ko lakisa na quartier la terre. Akiminga na hôtel deux fois Miss Nzao. Ah, Nzao le. Lelo so kokokabela ngai vraiment bayilo yo yebi. Ozozwa vitara ya leki na Cambodge oyebi nde tozo réunir. Ozozwa mbongo na chambre froide ya mama bino tokoke lia na ba flambeau kuna na bandumba. Oyebi yango. Mais lelo po pesa bayilo moi parfait ozokimanga. Amisu Nzao esopa yo. Soni. Ya moni yo. Nzao le, Yaka lisusu. abeta lix dada. Yaka lisusu. Yaka lisusu. Tokunda trop. Aya lisusu. Ah mutu nanga me akimanga na hôtel. Na cabine, ndo ba na cabine. Ouais. OK. Et pas vieux Freddy Dinafouine. Ah ouais. Merci beaucoup, na merci Koyago Belisha, maman Andy Liwawa. Et n'a pas comme les autres, bonne année à toi. Code mondial, ya Willy Moucheni, bonne année à toi. Ah, voilà vieux nanga, ya Willy. Ya Willy Moucheni. Toujours idéologie. Toujours idéologie. Massa Apollinaire Mapota. Ah, yo Ya Willy Moucheni. Aza na États-Unis. Aza na États-Unis. Aza na États-Unis. Ya bi vieux aza na Boston. Et na Washington. Washington. Vieux nanga, kimia na yesu ezala na yo. Bonne année na yo 2022. Kitoko. Clément Mayasi, Motema Jansi Mayasi, Force à Italia. La fan légitime, il y a Jansi Mayasi, Force à Italia. Mbote na yo dans la banika bokele. Merci beaucoup na restaurant Yolo Ezo chez Surveiller Sabon Ndolia kuna biloko bien. Ba biloko ekosala énormément bien ba tutu. Je vous aime tellement, votre frère et les gros sites de la presse Benji Benzema. Bonne année à vous. Balingi bino trop. Bonne année, bonne année, bonne année. Bye, à la prochaine.